Lelo tozali le 28 août 2022. Tokoloba nini papa, toyaki na basani ya pamba tolie ya bomoi. Bakosalaka biso ntango nyonso rappel po tozali nano na formation tokoka koyekola maye bozali kosenga biso bipai touti nde toyebi liboso tozali kokende tondi na makambo ebele tosengi kaka mawa na bino Bofungolaka biso ntango nyonso matoi spirituel na bolingo, na mibeko mpe na misala. Merci Nzambe na ngai, oyoki bana na yo ya koleki, bana na yo basili kosenga Nga napesi bino yango mpo ete bokanisela mwana moko moko. Moto oyo akosalaka ye ntina nini ye akosalelaka. Yango wana papa merci na nyonso osaleli biso lelo 50 ans. Groupe oyo esalemaki na ntina na ntango ekoya nde tokoyeba mama na likambo soki ezali wapi. Bozala na biso banda ntango ti ntango ekoya na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Papa Spiloto ye. Mbakis oye. Papa oye. Koreki oye. Koreki oye. Koreki oye. Merci Koreki. Ba tata na ba mama toyoki mabe. Toyaka kosalaka nini dimanche nyonso na esika oyo? Tokoyelaka presence, tokoyelaka mpo ete to recharge ba batterie na biso spirituel. Moto na moto ayebi ntina nini ya koyelaka yenga nyonso. Eza te devoir na yo mondimi. Babengi biso bandimi mpo ete tondimela Tata Kimbangu. Yango tozali bandimi. Batuni Papa Simon Kimbangu, olingi otonga lingomba, yo oza na mbongo? Alobi nazali na bato na ngai. Bato yango yo na ngai. Ndenge bakolobaka kokende liboso ezali kokoma te. Moto mosusu akoloba ngai naza na lingomba wapi na lingomba oyo depuis 50 ans ou 60 ans ou 70 ans. Yango eza mama na likambo te. Mais mama na likambo ezali ya kolanda oyo yo ondimeli azali kosenga yo. On ne récolte que ce qu'on a semé. Yo olonaki masango, ntango okokende kopikola yango, ese transforme na nguba, tomona yango jamais. Olonaki masango, kopikola kaka masango, soki nguba nguba, soki pondu, ainsi de suite. Papa Simon Kimbangu ndenge akolobaka ntango nyonso ase sacrifia mpo na biso, mpo na yo na ngai, mpo na l'homme noir. L'homme noir likambo nini ye asala? Tobebisaki na ebandeli. Nzambe asali biso liboso, biso mpe tobebisi bato ya liboso. Nzambe asiliki. Baraso mosusu esalemi apres biso. Asepelisi nanu lokoso ye asalaki nsima. Mpo ndenge nakopesaka exemple kati na ndako, ozali na bana to mwana mopaya ye tata nyonso na kati ya ndako apesaka instruction na bana na ye oyo kosala te oyo kosala Tango mopaya ye tata se repete te parce que wana aza mopaya mais bana bayebi instruction oyo ezali kati na ndako na ntango mopaya wana asali erreur na instruction oyo papa wana apesaki kati na ndako na ye mopaya ayaki kotala baninga na ye bana Akopekisa nani? Mwana ou bien mopaya? Mwana. Mpo na nini? Parce que azwaki instruction. Mpo ye ayebi tata malamu, hein? Tata sapesaki instruction na bana. Ntango kamarade na bino ayaki awa, mpo na nini boyebisaki ete ete na ndako na biso mibeko ya lakawa Biso tozwaki etumbu. Tosengi pardon ya Adam na Eve. Tozalaka? Tozalaki na biso te. Mais biso tosengi pardon. D'abord ezalaki kobumba kobumbwa euh, croix pardon. Nazalaki te kasi toyokaki sango. Toyokaki yango hein? Bato babumbwaki croix. Makambo mingi esalemaki. Biso nde tokutani na basaki. D'abord retraite makambo ebele. Retraite ezalaki na biso formation oyo Nzambe alingaki tozala lokola ye Nzambe. Pamba te bango balobi faisons l'homme à notre image et à notre ressemblance. Donc tozali ba Nzambe en miniature. Tozali ba Kimbangu en miniature yango bakobengaka biso ba Kimbanguiste. Ça vient du mot Kimbangu. Ba tata na ba maman tokoloba na biso mingi te si toyokaki mateyi. Bipai tozali kokende eza na yango lisusu mosika mingi te. Ya solo, na nzoto tolati, tobandi kolemba. Tosi tolembi. Ah, balobaka kaka boye, balobaka kaka boye. Bana Israele. Tokobima mokolo nini Nzambe na nga? Tala mpasi oyo bango bamonaki. Babimaki to babimaki te? Babimi kasi bake lisusu kobebisa. Trajet wana ezalaki en quelques heures bakoma na terre promise. Mais na ntina ya koyimayima basali ba veau d'or Babosani na bango Nzambe na bango. Yango mpe ezokomela biso. Tozali kobosana. Tozalaki bato ya mawa. Toyoki nzembo. Toza koyeba mikolo oyo. Tozalaki na biso bato ya mawa. Mokili emonaki biso bato pamba. Mais lelo oyo bato bakoki kopesa biso ba mwa respect. On se retrouvait quelque part. Soki olobi naza kimbanguiste, en tout cas la majorité soki bazali 10 au moins 7 bakozala na esengo makasi pamba te akutani na yo kimbanguiste. Balobi tozala mwinda bipai tozali kokende, makambo ezali kozela biso kuna. Le bout du tunnel esi emonani na yango, toza komona yango, eza lisusu te ke eza mosika, parce que tunnel ya Mont Blanc ntango tokotaka yango komona sortie ezala mosika, mais là toza komona bout du tunnel, etikali mosika te. Ntango tokobima na tunnel, makambo nini ekoya? Nzambe akokosaka te. Nyonso elobama ekomonana. Paroisse pilote oye! Koleki oye! Donc bino bobimi champion du monde. Epai nyonso koleki ezali, bino bato bobimi premier. Parce que Lelo ata bana na biso ntango bapasaka ba examen to ntango biso tozalaka mpe na ba classe, panique, omoni mpe jury evandi kuna baza kotuna mituna et pourtant oyekolaki yango. Eza boye te ya un de toi le ciel t'aidera, sinon te ya solo papa Alain Tokosalisa parce que eza fierte ya paroisse na biso. Eza boye te hein? Eza boye papa. Yango wana ba tata na ba maman soki basengi tosala toyimayima te. Bana ya Israël ndenge nalobaka trajet elaki mokuse mais basali yango pendant 40 ans. Nzambe soki alingi asiliki asala esengo na bino te. Likambo elaki nango mokuse akoye tala nzela ndenge ekomaki molai. Yango wana bana paroisse pilote sango na biso ekende paroisse pilote epai mama conseillère azali malamu tolakisa bango ke vraiment nous sommes une paroisse pilote. Nous pilotons les autres. Nous sommes au-dessus bolimbisa nga nayebi te tosangani awa mais biso mpe toza ebele eza boye te parce que l'union fait la force. 10 personnes bapesi 10 euros 10 euros bakozwa combien? 100 euros hein? Bongo 5 personnes bakozwa ata na boni? Eh, l'union fait la force. Nous sommes une force. Mais vraiment, tosala makasi tozonga na esika. Les temps sont durs. La phrase wana kuna nazoli koyoka yango te. On le sait. Mais quand on veut, voilà. Parce que 10 euros seulement, ndenge tofandi awa. Bon, bino ba mathématiciens, parce que moi, en maths, je n'étais pas vraiment. La matière, na ezalaki chimie, biologie, le reste, oui. Mais au moins, un peu de maths. Bon, 300 personnes. 3000, hein? Déjà. Soki topesi. Mais ti yango soki totangi kuna koyoka mille quelque. Mpo na nini? Mpo na ketiketi, hein? Paroisse Pilote ye. Tolingi tomona ata pasi. Pasi na biso esila. Eh, pamba te bilaka etikali mosika te. Yango ekosalema kaka biso tosala effort. Ntango tokobanda mosala biso nyonso toke libanda, nayebi mpe lelo te ndenge nini. Pa pasteur, toyokanaki ndenge nini? Abombami ekosala nini? Tosilisi boye na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen.